Matondo muta avokende mutuna muke katango na mukuse o répondre muta komina studio alobi soki ezali possible natunila ye mbuta sita nsoni zeno ke ezali possible te pote kozwa avocat pote to récupérer terre na biso tokende na indépendance soki ezali possible kozwa avocat mutuna na ye muta atuni yango moya kote ezati aza musika na Finland. Matondo na commission panayo. Merci beaucoup. Loba na ye ke eza possibilité pour tozo avocat pour na ko libérer tozo mabele wana tokene kaka étape par étape. Comme étape déjà c'est bandaki. Parce que toza déjà na étape wana fédéralisme. Dans chaque province gouvernement ezali, parlement peut ezali. Donc c'est déjà si ne moko malamu nous avons quand même fait un effort. Nazalaki parmi batu oyo tolobaki biso na Congo central bako kabula biso te. Tosaki ba réunion na ba réunion surtout mbuta mwana nsemi atelemilaki yango. Po batu balingaki bapesa biso 3 provinces. Province ya Bas-Fleuve, bino moko boyebi, province pe ya Lukaya na province ya Cataract. Ba oyo bayebi ba mbuta wana ba charge ki ngai totelemila yango pour que bakabula biso te po toza muke. Pe bakoko na biso o toza ko prier bapesa ki biso pouvoir wana pona koloba po eyokana yango wana bakabula ki biso te omoni na bandaki ya na lobaki tosambela nanu kimpa vita fumuki mbangu bamuta Kasavubu bamuta Bikebi bamuta Nzenzalando bamuta Nkanza Daniel bamuta Papa Kisolokele na bato mususu na soki na koti na bangunza wana zala trop parce que nazo kovana na milieu na bango mais ba oyo nyonso po ba oyo radio oyo eza radio yako donc ça c'est notre radio nationale nkaka lobaki na ngai tango zo kende kuna comme yo za ka résident kuna radio eza kuna lobana ngaka bato radio oyo na lanu makiesi sina loba yango ezali teke ono pona koleka na batu ya ba radio awa mengana vandi awa suki ba 20 na yebani na ba journaliste mingi oyo musuku tawutaki kokufa awa oyo Frédéric de nani mais ba radio oyo ngai na koki ko lexila message pona ba Congo pona libération ya Congo central ezali radio Congo dieto ngai na kolanda kaka ba instruction ya ngaka apesa ki biso parti na boloko bato bakoma mingi na boloko bayeba na mpe batanga bango ngai ayebisaki ngai lokola na peso parti na boloko okoyebana bato bako combattre yo mais d'ailleurs ngana ko pe alobaki yango na bato nyonso bazalaki wana o meme bamusuba to tanga bango bakoma na bango te alobi to ebike bako combattre yo mais yo moko za nkosi nkendo tu sais comment oko se débrouiller mais si na pese bango ba instruction soko ba tosi yote etali bango donc pour na kozwa avocat toko kozwa avocat te parce que environnement ezoko permettre bisote tozwa avocat environnement cela veut dire quoi lukula déjà si to banaki na makama fédéralisme pe batusi ba lobele Mobutu kuto alobaki lukula tozo yoka na te tokene na autonomie tango bakene ko tuna ye na ebisaki déjà ba président ya comité de sages muta Nkayulu kwa Nzambi cassette wane ya Mobutu na ye mutalano bati angona en ligne pour baloba teke o eza mwana nsemi eza problème ya mwana nsemi te fédéralisme wana si bazwaki déjà décision wana soki mutamundu Kisekedi que son âme se repose en paix soki a travaillé qui bien na Mobutu ne si to kota déjà na ba fédéralisme wana parce que Mobutu était déjà d'accord tango bayeko beba na ne bakamupedi so wana e baby eza kaka lukula tangu Bikebi akomaki mukanda na ruake no tokozwa indépendance totale ndenge mutamuntu Kasavubu alobi mais après 10 ans soko toyokani te tokabula na biso tokabwana comme ça biso tozwa indépendance na biso avant 10 ans Mobutu ye kosala coup d'état
Aujourd'hui, chef d'État, lieutenant général. Non seulement il a éliminé Kasavubu, mais aussi Tshombe. Entre Tshombe et Kasavubu, ça n'allait pas. Et à cause de ce conflit entre Tshombe, Premier ministre, et Kasavubu, président de la République, le sang congolais allait de nouveau couler. Alors, à la réunion du haut commandement militaire, on a décidé, n'est-ce pas, qu'il fallait écarter tous les deux pour éviter que le sang congolais ne coule de nouveau. Et on les a mis de côté et on les a remplacés par 2 militaires qui devaient coiffer les institutions. Et c'est ce qui a été fait. Est-ce que vous estimez que votre régime est une dictature, mon général? Mais on se trompe à l'étranger. Loin du Congo, se trouvant à quelques milliers de kilomètres de ce pays, on écrit n'importe quoi sur notre chère République. Il n'y a pas de dictature ici. La population a accueilli avec beaucoup de joie la naissance du nouveau régime. Mais le coup la bisoto zali, binobo zali, nous sommes là. Nous devons continuer notre lutte pour que État na État dans chaque province et dans l'État fédéral. Bisoto zana besoin de fédéralisme. Toko kene nango tina suka. C'est vrai que pas si soke leki omoni mutu soka zana nzala ayoka kali susute. Nzala ya bakongo nyonso siko ekomi kaka to so indépendance te to koboma batu te to lingite batu bakufa pona eloko to kozwa pété. Parce que quand on parle makambwa kimbango aloba ekoleka te kadi banga di mosiko di nakala vasula di banga di ande rien. Mundele lenda vuva ketinane lenda vuva, mais ça sera comme ça kadi banga kodina kala basula di banga yande. Ah, muntu ndo wasonika mo mambo mutazaki ansumba avant akufa. Patina kinga kuna na koma pe yango na tina keneki komona ye ayebisanga o ayebisanga yango motema nangeza la kapio. Ezali teke nenge bino botanga ka no o yakutana mutu o asalaka ba obsèque. Ya prophète Simon Kimbangu na katanga tango akufi. Mutazaki Mbanja. C'est mon grand frère. Avant naki kuna minga zako yoka Swahili donc ye mutazaki interprète. Mutazaki Nsumba azalaki domestique ya président ya nani ya gouverneur ya ville de Kinshasa tango ake konzake na katanga a profiter abaneki na kotala ye tous les jours. Oyo baloba kake ye muta baloba yende mut na boloko alobaki na ye ke non voilà indépendance bamindele si benda si to baka indépendance mais dati wana ya indépendance exemple mukimbangu mutayaki ko pesa yango mbongo wana e ya tozula maître indépendance maître croquet ezali président Yulu mutazwaki avocat mbongo mutakeneki nango tango l'église kimbangisa pesi mbongo na papa kisolokele ayenda ngo na comité central ba pesi ngo na kingotolo mutakingotolo que son âme se repose en paix ye mutakatisaki na Brazzaville akene ko pesa ngo na président Philbert Yulu mutazula ki biso avocat maître croquet. Et alors donc ngana kanisi toko zwa toko libérer bino kaka botelema bo soutenir longi wena ngosi ya mbakala wena kuna toko diami mono ngosi ya nkendo kwa ningena me buke na votu kwela na yande tufeti buta kaka parce que kuna kidikalanga teki diami buta kaka nkodi nkumba mia sita cela veut dire mutabota kate donc wana eza kutu problème te tokene lentement et sûrement on ne va pas continuer à faire tuer les gens na tala bakatange baza déjà na armée na bango administration na bango eza déjà organisé biso tozwa kaka nani avocat abana te toko lukola déjà sikoyo toza déjà na ba gouvernement provincial parlement provincial to si to kotaki déjà na nzela wana biso ne to sala kaka makasi to forcer pour que pe basi ba décider yango na conférence nationale souveraine toko zwa kaka fédéralisme na biso pour que bakam o wana mususu o yozo lobela wana sitala moku na ntwala. Mais pour le moment nous devons être debout vigilants pour que Nkongo kalendi kala diaka nati nkutuko matondo mamingi bantu babidi bazolele kuyuvula biuvu ibobo ekozala malamu batebele balingi kotuna bazui occasion pour
okoyaka mikolo nyonso na radio te ozali mokonzi tango toyoki posa na yo oye olesi biso yango tozali na mbuta Kinsala tozali pe na mbuta Kiatoko tokei mbango pa ya mbuta Kiatoko pote atuna mutuna na ye to abakisa likolo ya maloba olobi boye mbuta Kiatoko mokonzi azali liboso na yo topesi maloba Matondo bopesi nga maloba ingeta topesi maloba alors nazali na mutuna moko nazala mosala na kokendela mbango mingi bampangi zetu dolokolo alors nakemba na mona mutuna comme nazala na mosala pena naza okipe makasi toyoki directeur de bureau politique ya Bundu de Mayala alobi likambo ya fédéralisme et puis alobi likambo parce que yo wuti kuna puisque yo wuti kuna na IDPS totanga kombo wuti kuna na IDPS obili Tshisekedi ayebaki makambo wana et puis c'est vrai parce que azaki ami parce que vidéo totali yango biso nyonso ami ya Mobutu donc ayeba makambo wana mais qui jouait-il IDPS qui continue tout à jouer IDPS en a joué Génini et puis si c'est quoi ça kana batu pona nini azo jouer so ba yebaki loko wana je me rappelle pas au moins que dans un erreur oyo na monaki ou bien automona ou bien vidéo na luki yango to na luki tellement trop parce na monaki IDPS bien représentant moko ya IDPS bien yemoko surtout leader abanda vraiment ko promouvoir na ba manifestation nyonso sala ba sali plus de 236 ba sali presque 237e manifestation ba sali public yango donc ba so ville morte sur ba marche ba nini alors bazo promouvoir fédéralisme était yazalaki élément majeur na kati ya conférence nationale souveraine puisque bango bazalaki pe na poids banako peser lourd na kati ya conférence wana donc ce qui le connaît pas ça qui c'est parce que bango bazalaki d'accord yazalaki nango d'accord mais en quelque sorte on va bimi promotion yango ezalaki te balobela yango pété même ti lelo bazo konyo kolobela yango te mais bazo jouer génie wana bazo kosa siko ban donc qu'est-ce qui se passe parce que yo uti kuna zalaki kuna bino mozali na kati kuna mais qu'est-ce qui a fait que loko yo président Bouta Kondimba il est pas là qui promoteur il est pas là qui serveur moteur na kati makambango ba parce qu'il aime tavana ko peser makasi mais tout d'un coup promotion nango ça la marathon na loki presque parce que nazo préparer mission na lobel makambo préparer oyo dimanche mais nazo luka vidéo oyo zo tangisa IDPS bien fait le but c'est que yemoko na makambo fédéralisme a lobelango pe ndenge kaka zo lobelango ou bien ndenge Mobutu lobelaki yango na vidéo ou bien ndenge ba kiungo ba lobelaka yango je trouve nulle part génie bazo jouer place wana matondo mingi nakanisi nakopesa yo réponse d'abord comme eza nango masolo eza historique il faut batu bayebaka yango nakotindela yo video wana po ngai omoni soko ozokende na bitumba fo ozalaka na masasi po kome nakomi yango te mais soko otali na débat oyo basalaki na ngunzi awa na Belgique awa soki moto ayebi aluki yango na suka ntango ngunza alobaki ke kobosana te ke nazaka tange e naza fédéralisme batunaki Tshisekedi soki yo mpe ozalaka fédéralisme alobaki nazaka fédéralisme d'ailleurs eza na kati ya stati na biso o sitati oyo tozalaki nango na kati ya IDPS yango mpe epusaki ngai nazala kuna na kati fédéralisme. Un mot sur le fédéralisme, parce que vous le définissez comme fédéraliste. Est-ce que dans la bouche d'un Katangais, si je peux utiliser cette expression de quelqu'un du Chabat, c'est pas toujours un peu suspect le fédéralisme? Monsieur Bastin. Personne n'a oublié la sécession. Il y a 30 ans qu'il y a eu sécession. Et je ne cesse de le dire, la sécession a été une déviation. Ce n'est pas une chose défendable. Mais le fédéralisme n'est pas sécession. Vous le savez très bien. C'est une structure politique qui existe dans d'autres pays et ici qui correspond tout à fait aux réalités zaïroises parce que pendant 25 ans, nous avons eu un jacobinisme à outrance, c'est-à-dire des décisions prises à partir de Kinshasa, et vous voyez les conséquences. Il y a des régions qui sont complètement ignorées, des agglomérations qui sont, où l'aspirine n'existe pas. Donc il faut le développement à partir des communautés de base et harmoniser la vie
entre les ethnies, entre les tribus, etc., créer une stimulation à partir des entités de base. Je crois qu'on vous a compris. Mais je voudrais vous dire, M. Bastin, si vous permettez... bientôt, j'aimerais bien voir l'avis de M. Tshisekedi sur ce thème du fédéralisme. Vous êtes un peu acquis aux idées fédéralistes. Je dis une phrase, M. Bastin, et je termine. Je n'ai pas de complexe d'être katangais. Je suis fier d'être katangais et je suis fier d'être zaïrois. Et vous, vous êtes fier d'être Moulouba? On est toujours ce qu'on est. Le fédéralisme, sachez que dans notre projet de société, nous le proclamons. Nako pousa nakamwa muke, bon, ce n'est pas comme Eza Elobeli, mais nako loba yango pe, nga omoni mutuna oyo, outi ko loba, na utaki ko solo lango, pe na lobela ki meme mwana na ye, Félix, tanto kutana ki na ye, na ipsa ki omoni, bon, na akene na musika te me, ngai po na ngai, makambo eza na stati wana, faut la respecter. Alors baki na ngai, je suis tout à fait d'accord avec vous, Moutasita, biloko wana ekozala appliquer. Mais balobela kangote mutuna na yo eza wana pona nini balobela kangote. Omoni so balobela kangote parce que tout simplement ils se sentent pas interpellés, ils se sentent pas organisés. Parce que en 1958 na 1959 tamba salaki ba Carter. Mais biloko no so na balobela kango na kisantu. Ya fédéralisme. Donc eza makambo sikate eza makambo kuto mwana non. So zo mona ke batu bazoko critiquer biso bazo banga ne biso bako na yebisi yoke biso bakongo balingaka biso. Ce que je dis ce n'est pas que nazoko marcher non na yebi po balobaka na ngango po bino soki to bozo fédéralisme boko développer noki parce que bino boza na conscience tout mais ngana batu mususu oyo utiko loba wada na yebisaki muto musu alobi mais bino moni faute na bino bo bandiko ti diamaye ko sila botika la ko bongisa mboka na bino te capitale na bino te bozoko zwa kaka bambongo ko somba bandaku na États-Unis na poto na Kisasa non il faut zwinbongo oke ko sala mwandaku na yo ndaku ya malamu na kati ya mboka na yo na province na yo comme ça di mweba tala yango wana ngai tang mususu nazo yebisa yo ke na lobaki na radio na bo matata ataza muyibi mais di mweye ayibi ake ko sala musala quelque part ayibi mbongo na biso vraiment biso ba école non se kufi ake ko sala ba école na mboka na di mweye a empêcher quand même ba jeune belé ya mboka ya côté na yekuna ba yana Kisasa. Mais sinon ils auront continué kaka ba foire. Donc babanga kabiso balinga ko lobela ngote et pourtant batu bakoko ki ko lobela makambo wana eza bato balobaki o toza de résistance parce que bango nde batu bazalaki les précarés ya Mobutu. Mais balinga ko lobela ngote parce que babongisa bana ba côté na bango te. Et comme babongisa côté na bango te, donc bazoko banga ko loba yango mais balinga te, le fédéralisme sera imposé. Et ça, le couteau, toko ça n'a jamais marché en arrière. Balobelango te, mais il s'est imposé. Parce que dans le statut, il y a UDPS, fédéralisme, et Zakuna Nakati. Et j'en ai discuté avec Félix. Kalamingite. Ce n'est pas que on Kalamingite. Donc, celui qui n'est pas comme moi dans le fédéralisme. Nana, oh, Moutazangame, et Zawo Nengewana. So que ça a un problème mais ça fédéralisme mais beaucoup benga bisote to sanga na esika moko pour que to yebi kuto esika na suka parce que oui on se dit tout se mettre autour d'une table mais finalité ezanine parce que faut to yeba que non so ba bengi yo par exemple na mariage o yaka na mariage ba pesa ka invitation te o tanga le bien l'air pro ba pesa programme mais programme ya appel oyo bango bazoko d'ailleurs kutozo mona biso beme babenga ka biso te babenga ka bango na bango bato bazosala ba théâtre na bango est-ce que si o mona oh non to inviter Boudou de Mayala non théâtre bazosala ka ba théâtre na bango mais pona ko pesa conseil combien de fois muntu mwana nsemi na se déplacer pour akene ko pesa conseil na Jean-Pierre Mbema awa zana la yao est-ce que yokela ki po bazala ki ye ngana liana nga ukenete za ki ye professeur Wama de Wama na petit na biso moko aza président ya Sodemana ya Bamanyang akadeki kuna mais bali ko yokate donc eza problème nde mena bazotala ndenge ba province bazuba mbongo babomi ba province na bango bandeko na bango bakomi
Kisasa etondi parce que eza faute ya ba jeune ya ba province te parce que kuna na province loko moko ezalité yango bango nyonso bayeko bayeko bakomi ba refuser na kati ya capitale bao balobaka wo Kinshasa mabele na eza ya bino il faut ozwi mbongo kende kosala ndako pa na yo kuna nga pe ntango na kozwa mbongo naki kosala ndako na nga na luozi na bakongo central comme ça so nazwi pension naki ovanda na nga kuna nakolinga te navanda na poto bayende kotianga na mba maison de repos moto moko ezoya kotala yo te mais soki naza na nga na mboka kuna nakomi na nga mobange bazolongola nga meme bamayanzi na bana oyo baza wana ya mike wana koka komi na liyanzi bakolongola mais eske awa nake poto nana kolongola yo yango babanga kakoloba yango parce que ils ne sont pas organisés na yebite soki mutuna na ngai ozu yango mais na kati ya statut ya UDPS fédéralisme ezakuna et c'est ça qui a fait que na kati ya conférence nationale souveraine on a soutenu ça et puis normalement soki bayokanaki si la transition était bien gérée tolinga to koma déjà nesi to kota déjà na fédéralisme les journalistes tala komone bosani atuni d'abord que c'est atuni d'abord Ngunza et qu'est-ce que Ngunza avait dit je suis très fier d'être Katangé pour batuna qui est problème ya nani ya rébellion tout ça alors ça fait longtemps mais ko bosana te que je suis très fier d'être Katangé et nous sommes des fédéralisme fongola ya yo micro toyoka yo malam soki ozubiso sembola mongongo toyamba yo matondo soko zubiso yenge keno yenge ya solo ezali be mayo wana toyoki yo mare grippe ezali kotungisa yo oilandi biso oyoki biso uta ebandeli na manso tosili koloba kati na mpoko na lelo epai na yo kuna ndengi boyoki biso bozali ebele na bandeko bofandi bozolanda biso olobi nini pe bolobi nini makanisi nini boza nango na mpoko na lelo na thème tomemi na moko na lelo matondo topesi maloba. Merci. Ya liboso na pesa mbote ipa directeur ya pesi mbote na ba representant nyonso oyo te konomé na pesi mbote ipa na bino wana régie finale na pesi ya nzinga mbote na pesi ba membre tout ya militants sa bede ba na biso partout na mtika ba mbote na bango wana ba continent mususu parce que na kasi kona na yiki mutu wa bensu wapi na pesi na kasi. Alors on est un peu comme limbo la tijo ya wazola zinga noa nanga kali zinga ya mtu mvita ya des choses na wana zinga noana yendito trois kutu ono ngo na wakili il faut bunda et mon magene mbangu kuto gene mi tena la famille gene mina biso mo na biso ba Kongo na subi ona lipongi na yo kuna ona lipongi enda bo yo mo Kongo zo bo ko dele na bedem yo mo Kongo zo bo ko na ba idele zanka nana wako zilo indépendance grippe mbuta grippe tozogene toyeso mbango mbuta alors ngana vya mbango nazoloba il faut tobunda luzinga mutu mbita mingi na pesa conseil bato balobaka ndeke kutu asalaka te na liaka zala lena atongelaka yango elokotaka matiti wana kamisa zala ya mosala te ya mosala te pe fosala makasi tokolongola mboka na biso na parti to nango to tindenga mbuta biso to la fédéralisme total to indépendance na biso donc limite na wa arrondiment associatif ya mu Congo te pas de indépendance au Congo central na mutu mo to fala de arrondiment le alors mbuta sita na pesho na to ndika le boye sana ndemo mobe mbuta ba sile ndembo bwana akana ngona ka jeto ayo yana parti mo so ba bide temo wa Congo ti kulumura kidinge wa putu zizo anteteu ngento wantede mtantu wa bena Congo donc biso mo ba Congo nanu enda boba ba kesa pe bunda Congo premier très ya nkaka na no kesa bunda Congo premier très ya mu Congo na pe mu Congo donc mbuta esa no kwa si to so so yango pe ya serve ka temo na yango pe la maelege uzingo la mtu mvita to ba tungisa yo asala boy yango pesa to ko dage mbuta pe azam kosi azon wana ayo ko céder pouvoir on céder pouvoir mais l'autre le battre après tika pouvoir pose ya lutu mankaka yangwana mais mingi kiaje mutanga na pesa ngi ogenegi outna IDPS ogenegi kotanga poya oyuzi bakuru batindio la tuko mtaya bile bele na poto gona tapu kutoka na poto gona FRM tanga na kata pona na miti na luozi jawa
nana alengo yo na parti ya ngolana ba basele ile musala bosele musala olo bisele to kuta kadwa ya ngwana ba différence ebo uta kuna ebo yebo na mahilo na bosala bosansa mbele peka yo ile peso yebo oyina bede oyina biso renovation beden sala boyina kala yina visionnaire pa anomeyo kala za mutu mo za mutu azar te azo mama anomeyo na beden a part yo politicien na bide na considère pas kanga a part ça la politicien na bide politicien na to tebo to na za politicien te ya politicien na beden ya politicien te kwa même photo za mutu a eri politique na beden les ayo wana na sala publicité na sala publicité on va c'est la première photo za mutu wana a eri politique na beden les ayo donc ba ku ba ya kimtela ben munda na mpulima wa kimtela obokende obozwa pobola kotanga obo ba ba kutumisa na bango mbuta ikara ba ko ka ile kote ngolo kote je tambola kaka na vérité na yo vérité na yo mbuta yo tambola na vérité ko banga bango te sala ndenge sala ngapela na era mutu te na zo pinga mutu na lo ba ndenge makamuzala so mbuta ndila Kongo nje mode na tende mungila Kongo bwangala ezisontolo bana nuwa mungita yo donc ndila Kongo mbuta beden ezana ba ngomba moko ezawala na basende soko kato okima avec félicité mbuta pe na conseiller ko banga biloko na te et puis ba ça va différents lettres ba ça va biloko te je ne sais pas pour fumu azana ba nani appuyer à ça la force na ça trop déranger et ni c'est que quand la vie yé mo na placement buta mbele so ba mbele ju wala quand même ba sabine et ba sous et ça pas na biso ba tout ba takim parce que moi biso sans pourtant qu'on fait information sans pourtant qu'on y ait des locaux on peut y comme lettre et tu les ça se passe alors muta bo lembate ngana pesa ni conseil na ko développer ni thème na pesa ni conseil on soit normal kuna bo sala o la caisse ate biso na posta BDM et de l'école so ko tsaka na BDM ko linga kala religion BDK so ko ti e o tanga mikanda nkaka tango nkaka ate ngana tango nkaka te ate mbila atoza créer ko tanga ko fambe eza étape obli ko na bunda ko kala di kinzambi mayala et puis BDM aussi au Cabanate tu peux dire BDM na kamoko et puis BDM au faire on va pas comment on va faire une nouvelle la dynamique na bango on va BDM na kamoko on va BDM on a autorité mobile na bango et puis tu mutankai et puis tu go autorité mobile na bango et puis tu dis mo yeba BDM au Cabanate BDM na kamoko ebo na kamoko BDM na kamoko ndenge pa banko sewana na kamoko dans moko o tika na moko wana ndio na moni sute na siku mona te mtu moko te ya mkonga te atira akobe tena spirituality akobe tena manzaibu asate ni puta nkaka kama mtu te biso na gambo na vile et puis ngaba na masemo na pinga mtu na ba normalement et puis ba dese to se veya mbuta na mtu mbuta sita yoga lela pa tele bebe na kile sala kati utana de presenter ya bebe tena kile na pinga tena ba bebe na kile sala kati je peux pas bébé na azati je peux pas bébé na kina azati to aza akima ka amona na kati kama wapa kama na eso de pere na ve mususu go na ba ko de eso de pere sema kamweza akima kama sina ba kama bebe bala atemi se pole biso ba yi kana ba biso ba dala ba sufi kana ba pota na wasu rama ndike bango mayebani bango abenga na poto kuna batila bango miteni biso nyo kama makam mutasibaka ngolo ba ku na kusteka dara kala ewa bukla biso papa moko boye aseloba en tout cas je comprends on m'a dit maman tu es le guerrier là en tout cas de ma caisse de ma dit maman tu voilà aseloba yemo aseloba ndi makatele na moni ka le événement lelo en tout cas na féliciter ma caisse on va na Congo central pour ba caisse na ba guerrier mais bango mo ko ba ko kate après wala ko kate mbanga ba pamba nga ba nitanga mwa action tiadi en tout cas mutanga na féliciter mingi ko na bango te muta yebaki ode de soma solo mususu muta yebaki mingi yemo muta yebaki mingi ko ida ba politique te de la nani
de ba ko da yi okay na ide pesa ngwe yepo buta bede mo tolo kabona tu ulanda ba ngote be tena katikati bino tona ntiele de lebi bede me ya mutu te kala pe so lagi ezalagi yani de bulu yagi bela tango ko bulu zansen ndenga tango bulu ya Kongo bulu ya Kongo ya mutu te bede be ya mutu te eza bulu ya mayala tu na Kongo Central pa kota kuna ya mutu te soko lembi ozongi sima soko boyo longo sima te okay kuna fulka njato sobi yo longo na bede mtanto kiyo na bite pusa ni bosse tanto to ko tanto ba yele ko contribuer rien donc ata to kila ni 4 personnes to va victoire na biso la ba bango ata zuwa suka ya vina ngai ata na dernière seconde na ko bona pinto wa Kongo Central nena lo ba bango nena na fila ko lo bango donc mbuta olembate et puis bien mbuta ata ba commune na Facebook ata ba salini donc voilà bango mbuta l'éviter pour on no manga soko mona ngai yo ko na prison avant no ngana na kata prison ba on le vitete quand on peut se conseiller ngana na pese bilantis de na boya wana ngana na prison bale wa sona ba téléphone ngana bimaka siki ba ba no manga yo ba edite bona bo ala ba tufi ala on tuer ça la tête la pa donc buta bo se ba ngana na ndia lady de tia wota ne mo anja ba albaga na pebe egoisme timono kwanza la amoni misala ngona banga bango kaka ikomi na kwa yom kante komi na kwa yom va fana kate le premier ministre wa zalaka dito gouverner kante yangwana je dans la poste ya pouvoir au point le ngata ko information que la pa la délai et délai continue de faire la vérité avec c'est quoi yala c'est quoi yala c'est quoi tuma et tuma manchete yangwana donc muta pesa bino nyoto conseil mbuta bolanda baruti tebile ba nomaki denga bo sala teme na bino be disadi ba sendanga biso pe de to fera to bino to tala bino le ba ina teme na bino le bila ndema biso pe de to tala bino to ka buta teme wala ba teme na bango to ko senda bango tebile bo sali biente to ko le bela bino pe mbuta disali ba sala ile mboto ndene wala o le beji makambo avant nomination na bino ba sendanga bino to sala ba effort comme tu peux faire des comme ça na bino yango ko faire yango pe ko vaza biso ngai mbuta mutokola ngai edi mapaka na sima mu tena na sima mu kala mu ata lelo ine je mbuta nkai la force na mpe de antu kambuta antu ko force donc ngai na sima mu tena na sima mu sala ya mu tena ni ko tu mene na confiance mu tuté donc mu sala ne na confiance indeko ndako donc bino ba nomasi ko sala mu sala bien o bien chinsan déjà na bien ate o que peut faire France o que peut faire Allemagne chinsan ko la bo to beta bo to le ka bata Allemagne fa photo beta photo le ka bata France ya chinsan na nga bien ya chinsan nte o e ko na ba mbase ba kato te chinsan na nga bien o to ko o tombola ya ba mambo kama chibi to mata photo ko na komedi mambo de ngwana ba teme o bino no bila bino to fo le zinango fumo mbote o kalanga bino to boza prendre ngo ko bino te lobby manera bino to sila o population est plan yo ba mbote so faza naka mbote ba ba musalamu isa ba sena nga molo ko so sala bino mabe mutu ko le bila ga mapase ko le bila ga mapase so sala bino sala mitoko ina ba bisusu ba gouverneur ga tadi na bilanga ba gelo anda ye ya ko ya para gouverneur donc la rande na musala na be yango de respecter ba mo e to mona musala buta sita na le to pa ina ne ko gite musala ne salama o to ne bebe ne komi to féliciter ça na bino be to mona avant fait vous to mona de oui en tout cas kuna ngwa ke komi boy ko to ngwa ke komi boy yango ne kaka minaka e ne na musala ka ya bebe na biso ya pas na biso ba ko na peut-être on valeur et puis tout on valait un peu ça passe na passe na biso di bundo pour mimi wana ba na bebe ba on di bundo tele suka na kwa ko ba donc nombre de milliers de on a bebe nombre de makesa ba ko ya bunge ko de plus en plus na zamba na bio ko mbuta laki de ta kota mtamba mbuta ngai na batu mo on le sait mbuta na asikama mkono kaka na prison mbuta na asikama kaka na prison mbuta na aiba mbila mtu tele que tu côté na yinza abina vivant
bon le ben ngaba to bakota kala na 1900 bakina mbita wana ena mutu akota à côté de 17 mai pour amoni bima wa saka à côté na mona na msango kaka à côté mbita bini o bakota kala la 95 ba mona na tu ko moni muta mutu ba teko go ngana kota kala muta rien de debe comme ça que tu na mbita wa sija mutu moko da mbita si ba professeur nkanga nyo so wala mutu moko da ngo ponga na kota kala ponga kota ni na ngwa mama kaka lo babitene sa bunye ko tana même degré mutu le bingu ni ngasa tu na degré moko donc la tempo ngana kota kala la bunda kongo ponga na ibi te nana ngasa tantu kama akoma te makisa kala eba o ba kaka bunda kongo avant ibi no officiel ndi komune la basana mo eba suka wat amute bele kutu basana ba mama ni mangu na basante bakanga mo eba suka wat donc elero lo batege ngana kota kana bunda kongo ngana kota kana bete donc na ngwa si ozola mangana ka zo finga te ono ni kosa donc kaka lo bango de de ngana ko sasa na bango basana libanda e preva ni to moni tebo e preva ni to moni zo nani mzinga e preva ni to moni mbuta sita e preva ni zo mona bambuti ba ya makese e preva ni zo mona ya wana kaka popita ngana kaka dige pa to ngana ko sasa na bango basana le église wana donc mwana mbuta sita bango yeye no debi mase kaka kosa kosa baana kaka asuka wapi zaina baruso o asabe na kini kaka to na poza usiku matego mona hivi ila zo bisa la nini bapesa bao nto kaka na poza si nombre de jours kaka na poza ada une seconde to mona na to mona donc ande ko na fingi mu teme na ro vérité donc on ngamu na banda bo c'est ika kila saba na obia o yiko kaka bilobela kaka ngana banda bo iyo banda bo utabanda bo na ko ngaka yemo kaka donc mutu moko na ngana hadi kesa ya seria ntel na di kesa seria disons dans ma kesa et puis mi ngu te vuta fara basi ma kesa ba kota la 80 c'est ba vrai péré na bangwana pour ma kamusi da fara te na mu conseiller ndego na biso boya mingi na bede mu kipete oya ndako na biso le ya dikanda wena ala ni mingi et puis conseiller na pesa mingi tambuta sita o ba lala kaka na akani mo ya le 5 décembre c'est quoi 2015 yana de grand songo be ta ba flem akile wala banka kaka hiyo ngala bola singa donc singa ataba tone la mama be ndima ata oyo mutasundela ki ndima ngana singa singa ndima ganyo donc o bo limbo lo ngolo bi kuna na motema ya kundima mutu nyo sana qualité nyo de ko mukondi o ana na kindoki ndima ana mo yidie ndima ala nanye ndima obazo za important mimi mutazo ba kana posa ya baba kana posa ya konka kana posa ya ndumba mutu nyo aza posa zambe agaziso ba tofa na mutu wa na moyibi asa na mutu la ndoki dama yebi na letu bango ya mutu ya bebi sana muna mutu ana msana ya mutu kana pese ya mutu nyo aya se na bebe yo mo mwike yo moko yaka na posa antuka na zo pesa mbele la posa nyo sana ba place différent boya donga yo aneza chaque jour la ligne nationale na ngai boya boputa na bebe osebibio problème le Congo central to libérer ngoto pour pousser na donc ki muzoba na to na pousser na bebe mulango na to na pousser na bebe kinuma na to na pousser na bebe yaka to changer kaba lo baka ye azoka poison comme ça on kisi donc ato ça mo yibi se ko awo ko changer bo zera te biso no to nyoka na bino to pensa bino ndako bino mo ya bo ita na bilamba ko lata bo si ndako en tout cas no si ndako ya foto pour bino to bunda ka mbote mingi na oba na mingai ante marge santé na tena santé ya bienche kala kaka auto yetu tena mboga ni wozi ndio visite ndio jika vitu kama kemi ndio loza awa kuna ba perturbation ba to na biso kwa na tebo na wozi tukana bitu bino mbote mingi na kesa wozi bitu bino mbote ba ngone bitu bino mbote tuka la prochaine edite mbuta kili mutune yugo za la tina edite matondo mituna lelo ezapa ina yote mituna ezapa ya mbuta sita totondi obotondi na manso silikoloba na mpoka na lelo ya solo oyo bomoni wana boyoki kesa ba jeune oyo totelaka motema tangu bozoko yoka s'intéresse eningani ndike oyo bazalaki na sentir ya liboso première ligne bango wana ndeko pona tina Congo bino bozo lia bambongo bozo sakana meye azwa 3 balles
azo kobundana nango tikino lelo azo continuer kobunda mvita ya Congo ye wana azali ye moko ye wana azwi yango ase soigner azo continuer kobunda mvita pe azali kosala me yo obunda wapi otelemi lobi awa olingi kotosa batu te obunda wapi bandeko tozala batu bazo yemba pe zonga sima soki tala sima koma moto meto koma pe batu te tala kesa oyo azana pasi na ye abundi soki bango te batu tundengi balobi basundola kikaka me bamakesa bazalaki na kaka batambolaki elongo yango wana bandeko félicitations mbuta na biso edima mpaka bika bakulu bamwela Kongo bakosaku muna wadi ata sinza kitoloka batobola nkosi batobola ngo ozali kesa na age na yo tata mosusu ti lelo babombama babimisa asu bilongi te mais ozo kosala toujours pona tina mboka na yo okolonga bakulu bakozala na yo oyo nyonso koyela yo bakulu bakotala yo matondo alo tozo kolanda matondo tokopesa yo maloba topesa yo maloba olali na yo mbuta na biso kinsala topesa yo maloba matondo mingi mbuta na kozongiselanga penza engunduka nalala kite mbuta biso tolala kate liswe soki nalali me kolala ngado nazaka kawana il fallait na redémarrer appareil pour te nazwa penza elan matondo mingi mbuta ngana yete aona poser mituna pa ya mukonzi na biso mbuta nsoni po ekozala lokola contradictoire ngana zali bongo vice représentant ya BDK aona France. Alors, tout ça, tout à défensif, c'est quand même contradictoire. Na kota na komi kotuna sur ma question interrogatoire et pas yambuta. Nsoni, zoma kinza na sensité, zo pesa, nzela na papaya. Donc na yende ko compléter yi. Na yoki mituna tu bande ko batuni à gauche et à droite, pe na ko senga pe nande ko na Congo kuna pesa nga téléphone na ye. Ezali ba leke yo soki moi pote ezali ko sunga, ko sunga ye. Matondo, mbuta na ngai ngai na ko répondre mutuna mona yokaki sala kinga ipasi ya ndeko moko na Finlande tuna ki soki atuna ki mbuta na biso nsoni soki akoki kozwa avocate poto senga indépendance ya Congo central to fédéralisme nanga ki na répondre na compléter pour mbuta répondre tout pour ya zala ki na blokwana nga na compléter tout simplement tout en état avec mbuta nsita que ne mona tima kotsa l'état indépendance ya Congo central ce n'était pas un secret aloba yanguna campagne na yeta kwa kaina luosi aloba yanguna matadi le Rwandais Kabila oya tunaka ye j'ai appris que tu as demandé l'indépendance abi oui j'ai introduit l'indépendance j'ai donné les lettres à tous les ambassadeurs yemo kaloba yango pandima yango parce que il y a une injustice et on a su que non il fallait être indépendant pour sauver ce qu'il faut sauver. Donc à côté saka makamutali avocat ezamba la liboso te mbuta mettre croquet ndenge mbuta nsita utikolopa nous on a tout ça qui déjà évolué na niveau wana mais mettre croquet akoya muta kufuta mbongo za église kimbangiste asa mutu akoya muta kutinda yake kusala recensement ya kozwa ba koko ya bikolo mususu po ba ya la table ronde c'est Kasavu na mettre croquet bakoko ebele ba mataka avion grâce à Kasavu ba yebaka avion te ba utaka mbandaka na boatu ba ye ba mati avion bala liboso grâce à Kasavu ba ye table ronde c'est grâce à Kasavu ba yebaka avion te table ronde c'est Kasavu qui va signer avec maître Kroki Kende interroger bango ceux qui bazape pour indépendance. Donc le maître a déjà existé et l'argent a été payé par l'église Kimbangis. Alors le loyo effectivement mbuta na Finlande tuni mutuna moko kitoko est-ce que il y a pas droit de suite pour makambi katana na nzela mutana oui bien sûr donc mbuta yebi ke makambi bandaka me katanaka azana raison na ye est-ce que le avocat musute a complété mettre croquet tu dis oui donc il ko lukaye mais sauf que c'est un peu compliqué pourquoi parce que dossier ezali ba belge bazana mikanda nyoso tu ba mbuta na biso bako batikaka que non nous sommes là pour 10 ans donc en 1970 ndé Congo central comme indépendant. Père réunion Salama qui na église Kimbangiste. Nous avons des documents mes frères. Tozana ba documents. Réunion Salama qui na église Kimbangiste salaka 4 jours. Représentant ya Congo Mobutu.
représentant à Bako ezaki bambuta na biso ya Bako bazalaki o bakufa kufa tozalaki pe na représentant à Belgique. Malheureusement, Mobutu a fini par liquider tout le monde qui était impliqué dans la procédure wana. Il a liquidé tout le monde. Kokota même na bandako de bongo après l'assassinat Kutumba Bikanda. Mutu ya suka ko piéger zali papa diange na benge en Équateur. Yaka na mokanda wana ya indépendance po yanga ebungi. Mbuta diange na kenda kuna na mikanda. Après ekuumela kati o asali malaise soki nini batie na avion a Sibé akikufela na Belgique. Mikanda etikala na Équateur batumba. Azongi kaka na Sibé. Bolandaka dossier à la conférence nationale. Bolandaka yango. Ça brûlait là-bas. Et bisobana tutikali sans papier, sans document autre que ça la droit de suite. Mbuta zana raison a fait là en temps pause. C'est un monsieur qui connaît quelque chose. Donc, ceux qui te coquillent qu'on soit avocat. Tu dis oui, les droits de suite méritent qu'on prenne un avocat, mais tout solo là d'abord lobby à Congo et Zala, tout soit na mindele. Mondela za muta papier tango kanye ki muyibi na papier na ye na signature na ye mondela kuma ka zoba mondela za muta tradition écrite tradition oralité. Oh les documents yana nous on a des archives bango bazana ngona ba cave na bango ya sécurité bazana ni kanala ba sa babele kuna bana ngo ba bomba mondele surtout belge aishapa kana archive il a tout. Peut-être à niveau de biso bunjamaya fait to bana procédure secret ya kusolola ndeki bambuta na biso bako bazaki bazoko bunda libanda mais na kati bazaki na lobby zo swana ba mais tole biloko ebele ba congolais ba yebi tike mbuta kasa ba kuba kiti na Amerika solola kana mindele wana bango ba yebi yango te nani ako ayeba ki kelelo biso to futa kambo bato futa mbongo ya koso pour de indépendance ezali biso est-ce que ba yeba ki yango erwana pour même secrétaire ya Lumumba na Kisangani azoko témoigner abi nazalaki évoluer intellectuel à l'époque. Mais mbala liboso na kwa moya Kimpwanza babengi nga na Kisangani ki eyindi awa na Kisasa ba Congo basengi Kimpwanza na bandiko luka Kimpwanza na dictionnaire na mondele zalité na tunye likolo banini balobi basengi indépendance babi même indépendance ngai lettre évolue na yeba kite likolo banini na zaki na Kisangani na luki ne komona ke non likolo batimo balimba comme autonome vis-à-vis de qui ya mondele na komi yango na article attaque secrétaire pour mulumu bazaki journaliste mais secrétaire na ye azo témoigner yango eza ba YouTube ndeko na ngai biloko biso to yaka na kwa bunda mayala eza tekeno c'était eza bosa na ko banda kuna bino moko bofongola eza banda kuna bino ya bino nde bino biso fito luka ya biso bino bizaka na banda kuna bino donc na minute ombuta na Finlande procédure ezali boye indépendance ezali kambo ya Congo ba Congolais te foye bayango indépendance ya likambo ya ba Congo ba peuple Congo tango ba lobi ke no to lingi lisusu te tala biso ndenge to moni boye mondele akotuna bino oh bongo bino bata bunda mayala a bolingi te est-ce que ba Congo tu bazana ndenge moko na bino bango pe bakalisi lokola bino yango moni to kena auto bengi référendum bako oni akotika ba Congo allez ba Congo bo pota na bino banani balingi te nde esika biso tosoko bunda ana bunda mayala ko mobiliser ko conscientiser peuple Congo les bien fondés du fédéralisme pour la kanango ce qui peut indépendance peuple Congo nda ko décider ba congolais te l'indépendance et le fédéralisme au Congo central ce n'est pas le problème des Congolais c'est le problème de Congo c'est le peuple Congo qui va décider dans le parlement provincial est-ce que qui ont autant sali pétition na kasai ba voter qui pétition wana na kanda na Bakongo va voter qui pétition na Kisangani va voter qui pétition à Katanga ce sont des Katangais qui ont voté pour modifier structure fédérale ya Katanga pour bazoko continuer pétition ya mibale pour ko échouer bango na bango est-ce que ba sosaki bangala ba sosaki baluba ba sosaki baswahili le fédéralisme l'autonomie et l'indépendance ce n'est pas le problème des Congolais. C'est le problème de la nation Congo, nation Luba, nation, ceux qui étaient là, ce sont des nations. Donc, Tokobunda na lobby ba Congo na mindele, Tokobunda na lobby ba Congo na bandeko oba na Congo Centre, ko convaincre bango. C'est la mission qu'on a, nous Bundila Bayala. Mouta titatika ko bunda guerre na bato oyo se bazo bundisa yo bato na bayaka ana Congo te na poto te ba ya kusala politique. Ba yaki ko luka.
preuve soko ke na Congo komona ba parti politique na bango te mais okomona ba conteneur na mona matadi toni na ba lutu mindele na ba nzungu bazoteka. Ils ne sont pas venus faire la politique ici. Bayaki ko luka alors oye ko luka olingo diriger. Non, tozawana. Bundi na mayala ndenge ndeko uti ko balaki na songo na luozi ekopanzana ka jamais. On n'a pas une crise au sein de nous avons la crise de communication et non la crise politique au sein de Bundi na mayala. On a une crise de communication, pas crise politique. Il n'y a pas crise de leadership. Ceux qui ont Kembi na Bundi la Congo, ceux qui ont prévu, et nous combattons que ça engage absolument la politique. Pour nous, le bien qu'on a dit ça, dans Congo, kuna, et il y a un bombardé une semaine. Bah, nous, tu vas pas l'en qui hein. La cas est histoire de Jésus. Bah, il y a qu'à balier à multiplier à poster les mérites. Mais tant que je me contacte, la Bible, bah, il y a un contacte, à contacter la Bible, bande de Kimaka. Donc, toboite, tozali elongo mika mimbwa, leke la kumosi sikamela kumosi. Luzitu ezala na kati hiérarchie. Eloko tosenga yangwana. Luzitu mokonzi atazali mwasi atazali vadio atali tengama. Tango balubi yende moto na yambo ndeko nanga oke na deuxième étage te soko leki na premier étage te babengi yango na doigt irrégularité, désordre. Botika kotia désordre. Oyaka poto kala avant Mbutansita, oui, ton dimi yango. Mais oyaka usa politique. Mbutansita soka zali résident awa. Et ça va conséquence ya politique ya bitumba. Na mona ke no na kokate awa bana na ko sacrifier bana na ngana libota te. Bo kende bo fanda kuna ngana tika na zo bunda. Tango yo yena bifunda na mwasi mbala moko yepo na politique. To ye kuluka. Nutala batu zo bundisa. Utala batu zo bundisa bande kuna ngai ya ba yaya. Yo oye awa na bifunda na mwasi ba no pona ko luka to pona politique. Pombo tansita fandi awa pona politique ha. Aza ancien de sayo ning balobaka ba kima Congo me ba tikala na Congo yekuta kima ta tikala. Mais mwasi na bana soki nga papa na za politicien na sacrifier pe bana na mwasi. Abo kende le kola ba politicien nyoso de bana Congo lelo. Bango tu bazana Congo basi na bango na bana bazana kawat. So mona papa Tshisekedi kisasa bolimbisi respect un peu respect. Na pe exemple za monument. So mwana à part Félix Toyebi. Mais c'est pas libéré. Pauvre tiki bana yebele. So mona bango na Congo à part Félix. So mona bango basaka na pototi. Parce que bitumba tango bunda kanga ngai na kufa na masasi. Bino baza ba politicien te. Lokolo ba Mbutansita. Atikali me ba politique de salaka keno en tout cas tous bino na kobatela la bino na vi na nga yango na poni. Atie mwasi na bana la poto et bien merci esungie pe lelo petango za mikakata na mikandawa. Donc tout mal concours à celui qui aime bien. Dieu est juste. Aibni ka salaka biloko na yepo lobby asunga mwana na ye. Ozomona. Donc bande ko ngai photo salaka pas de choko bolingi na lobby bo na bité bitumba bozo bunda na nani na yebite pour sito mona binote. Mais faut boye bango bien. Yo oyaka na Congo na poto awa pona politique. Tango yo yaka awa ozalaka politicien. Olingo bunisa mutu ye awa tanke politicien. Tango yo olingo bunisa mutasori yo oyaka awa en tant que politicien. To yaka ko luka. Moi respect. Ngai na kokota na ba polémique haute. Nous avons beaucoup de responsabilités. Souci na biso zali to zala kimfuka. Na kokota na bozoba oyo ti ya binote. Et puis mbuta na biso sonde ya kokota pe na bozoba banate tozo ko tendre bino maboko. Boya to telema na kati ya Bundi na mayala. Ba eloko ezanga kati na ba parti nyose zala kanango. Matebo bazapa to mona matebo kutu na me IDPS o minene peza ba ruti na kabela kamwanga bata mboka moko penza na Mbuta Tshisekedi. O ya minene wana batebo. Basala kana bango partout Mbutanga Ntsita. Batebo basala ka ba partout. Eza mu pepete. Eza mu pepe. Tango balata ka yango yemo ko tebo yebiteki na osala musala mabeta mususu kutu. Ako tubela sima. Yango to senga na bandeko nyonso tozala bomoko ozo chama kelele moi je suis est-ce que so sali kesi ko ozo préoccupé ngaki tsala za kesi ya BDK BDM kesi ya BDM la kaki biso to ko sala tisiko na oze la kaka banda bo la kaki biso neto comme na 4e cotisation neto comme na 4e cotisation 8e même
Pombonga sport 50 euros futa poke le côté bibende o koma soki mapeka lokola soki nani même dingo kuta sala champion du monde ala kana matete banda ko bikeme ke bongo yo lingo to o koma mapeka minene awa po o koma nani 50 wana yango to na kesi pona donc yango to bi awa donc makambo kutali o ya obudisaka mbuta nsoni ndeko tika yonde o souffrir pour rien bi o souffrir pour lembi pour rien tika na yo biso ba oyo to nati nkutu ebele na pareko biso ba mbuta bazola ndangati sala biso peto laki ba bindati nkutu bazapi na kono oka nono sona bata bwende biso ba oyo nkutu Équateur ba Congo biso kaka wapi tangu to moni pour palimba zwa pouvoir ba yiko longola biso na ba mama ba ko papa lungwela oyo ya kindati nkutu pena yekutu saki mokonzi kuna to zalaki na bango mais to yoko za conscience sima boya to sangana to sunga no pa ne mwana semi to sunga Congo central ne mwana sema zana etiquette kimbangwa lati etiquette ya pamba molimo lati pona lapo na bino zamba ikokende tala ba contrat amphithéose ya Mwanda soki ne mwana semi azala katende to koma wapi papa wana tamboli bamboka tu aye ko mobiliser même ba congolais ke na bamboka na bino bokeba de loko bengi amphithéose bokeba lelo yo nakozama molaite pona pesa pe maloba na Kivu sokota na wiki et définition ya Kivu babi territoire contesté bande ko ngai depuis quand Kivu ezalaki territoire contesté talana bokot na Wikipédia eza dictionnaire monene numérique oyo seke kobi ba ndele tu mokili bandimi définition et que ko tia Congo territoire contesté territoire wa côté nini côté to bundi oyo tuzo la territoire na Congo et pas wapi mais mundele so bongisa biso malembe yembo ko mwana Kivu soko tuni lobi na zamuta est est-ce que ele mobutu akina bata est le côté mona ka sud Soudan na nord Soudan est-ce que na langa ba Soudanais sud ezala est-ce que na mongongo ya ba Soudanais nord ezala mais lelo ba Soudanais ba koma ya nord na ya sud mais na ba langa bango ba mwana ezate lokola yo pende ko ranga Congo okomi muta sud Kivu muta nord Kivu muta ya est ozasu Kivu siente sito baki ba to ko benga bango ba Swahili ba ta est yemo ko Swahili bengi moi je suis de l'est hein yemo ko bengi na ye yamba lubaka muta maladi amesana kana maladi na ye pe ko maka normal to mona yango memi bata sida e bandili famille ezokolela melobe amesana na sida na ye akomi kutuko bundisa bino na kata terabali muluki bituma ye naza na sida amesani na ye na yango bambuta na ngai bokeba Congo ekomi na tap moko molai biso tozozela kaka tosenga bino tokende fédéralisme pour contourner mondele ba Congo batelemi ba Swahili batelemi bangala batelemi mondele kutunda ko nini non biso tutuza ilungo mais malheur à vous ne mona sema telemi makalisi oyo na appareil ko efingi biso mandefu mais lelo appareil ko etendre loboko na Félix to yebite tozotala kaka mais na mikolo to ko répondre mituna ebele nambuta mama na biso bakese na mama na biso anzambi na katso mikama makama ebele kulobela ezala apareko ezala ide parce que tozaka ba parti misatu wana biso ba désordre oya ni kemike ba failu tokolana failu déjà ayiba mbongo atonga ba école o elesaka bana mindele bongo bo pesa yimu biso kamwa bino peta ba Congo failu ezala ki ela mobutu ayiba déjà na finance atonga na poto tamba kangi biloko ba politicien bakangi pe failu bakangi biloko failu aso bongo wana bozo la pongi failu volait déjà il a construit en Europe et non dans les kenda bandundu pesa wiki aso ki kosela bataki mbatseki masina boya to sukula mboko be failu avait volé atonga bandundu te na kama ka batwala failu ba failu te failu est bien en Europe na ba Canada kuna mais na bandundu keresika wuti lelo azo sala campagne c'est ba Canadien de ba voter ye kaka ba zoba ya bandundu ezali mawa mingi bamba Congo botelema ba Congo bozoko bundisama otanga bazo yina bino ba yebi force na bino ke de ba Congo o basangani ba leki 1000 Congolais ayebi yango bien bande ko ba Congolais koyo ke de peuple Congo basangani ba très puissant que 1000 Congolais yango na ba biso na bundi bayala nous ne sommes pas forts mais nous sommes puissants
parce que tu sangana na batu mon côté bango tu ose apparaît ko eza alliance soi-disant basangana ba allié IDPS union ça dit basangana bende basangana na mutu te to zakaka ndenge to zaboyi mais soki yindi to betaka oleka ba o basangana to moni bango wa tabe check basali mais basangana babingo ba IDPS union bongulu patu basangana basali lokote eza passe Bunyamayala zana courage zana fierté ko za muta Bunyamayala peut osenga bo rejoindre biso école te bo rejoindre bo kipe oya ba Congo te abako azula bino indépendance zaka ba Congo ata bo finga na biso lelo bozo chola biso lelo bo falsifier histoire mais nzamba yebi yango ke ba Congo basala ke yo ozala congolais lelo eza ba Congo to mesana ndeko ozala fier ko za mo Congo rejoindre biso bango pe bazo ko s'organiser mais bazo ko sabino Kasai ezala ki grand Kasai lelo komi Kasai central to ebite balingi nini ezaki grand Kasai mais longwe e komi Kasai central ezaki toko mingi po zo pesa déjà esprit à éveil matoni mingi pambuta ngana ko monopoliser malobatina saliwana donc ngana yete a on a posé mbuta ntita question que ça contre toi nous sommes tous à la défensive na ko compléter ye pe na lobi makambo tali indépendance ndeko tunaki avocat landa dossier wana makabakolo awate tokosanga kosenga ba rendez-vous na mindele tokokota partout toyeba dossier wana esuka na niveau nini le dossier là kokeni na Suisse koyeba dossier ne mona semi numéro nango ezali nini ekota est-ce que Belgique consulat atinda yango na Genève ou eza bloqué kuna toi de suite savoir où se trouve petit dossier il y a demande d'indépendance ne mona sema kotsaka. Voilà les procédures qu'on a en France en tant que Bunyamayala. Tolingi ma distraction à binoté. Moi, je ne suis pas dans ces histoires-là. Mais je dis bien que ceux qui vont bien, voyez bien bien, mais on a un dans le côté sub le Kwanate. C'est bien qui tout coule bien à mulungweki mulungu kitwa silwa kwanzami mulungu kitwa silwa kwanzami baboba kwikila bamunange kwanzami baboba kwikila bamunange kwanzami Congo diapa detitela ma Congo diapa detitela ma tukulu bena mulungweki Biese byangi tukulu bena mulungweki Mulungu kitwa silwa kwanzami Mulungu kitwa silwa kwanzami Baboba kwikila bamunange mbwanzami Baboba kwikila bamunange mbwanzami Congo diampanye titela ma Congo diapa detite la ma Nonzolele ya fuluzwa Zolele ya fuluzwa Zolele ya fuluzwa Zolele ya fuluzwa Mwana wa Kongo kiweti vingila Menga wafewa mena menga makifumu Maseme tobu batuka kuka Kongo Baisa kwa mamu toto wakachopa Kabuga nene dia bana basulu Yaisa kwela na ye bana batoto Kabuga nene dia bana basulu Yaisa
dinasikila Kiantangu Kongo dinasikila Ngetiboka kutata mu mazulu Ngetiboka kutata mu mazulu Toto a Kongo bananinga bafuidiwo Toto a Kongo bananinga bafuidiwo Kiantangu Kongo dinasikila Kiantangu Kongo dinasikila Zaidi ya mkuu kwendako Zaidi ya mkuu kutukako Zaidi ya mkuu kwendako Ngindu sabu sengilulo sazo Ngindu sabu sengilulo sazo Lufuate no pefatu mama Lufuate no pefatu mama Zaidi ya mkuu kwendako Zaidi ya mkuu kutukako Zaidi ya mkuu kwendako Ngindu sabu sengilulo sazo Ngindu sabu sengilulo sazo